Siko makambo yango ezolanda nga kaka. Pourquoi makambo nyonso kaka ngai? Ezazala bongo. Ngai nangi na besoin ya motu te. Bino bokomotindela nga bato. Peuple kuna baza na nzala. Peuple kuna bayebi ke bato wana mibale baza na prison. Likolo ya, ya lar. Bato mibale baa na prison. Mais sikoyo botindela nga motu moko. Ngai nasenga ye te. Nga nazalaki na besoin kamere. Bino botindela nga kamere te. Bino botindela nga motu mosusu. Kamere botikali na ye kuna. Entre temps peuple bayebi ke bakanga bango mibale. Bakanga bango mibale. Sikoyo peuple bayeba ke bakangi bango mibale, bamona motu moko aza vangalialia. Eza ezala bongo. Nga nakopema te. Makambo nyonso kaka ngai. Makambo nyonso elandaka ngai. Aza wapi? Aza wapi? Aza wapi ye moto azomemisa na bangambo? Aza wapi? Jamale! Oui. Jamale! Oui. Bon, sikoyo botala. Sikoyo Jamale ye. I'm innocent. Hein? I'm innocent. Hein? Innocent. Alobi innocent, mais okomi awa nde. Yeah, innocent. I'm here now. I give $5 million. Donc omoni? Yes. 5 millions. Alobi afutaki 5 millions. Yes. Ozomona sikoyo Jamale ye. I'm now working in England. Botindelanga nde Kamere, bino botindelanga Jamale. Likambo nini bopesanga charge ya boye ko? Yeah. Okomaki ndenge nini ya? I'm innocent. Oh, lobi nano osali makambo ya bien te na ndako. Okoti toilette, oyo wana otikaki kuna na kati ya toilette, wana eza mutu. Wana eza mwana, wana eza mwana moke. Oui. Mwana 13 ans wana. Voilà. Oh. Yeah. Innocent. Voilà, I'm innocent. Ah, Yeah. ozoka. Yeah. Aza innocent toujours. Ti awa. Pelo. Ndeko boni? Oye lisusu. Loba makasi, loba makasi. Yo olekaki awa, je crois na troisième vague. Première vague. Première vague. Mais on s'est retrouvé na sixième vague ndenge nini? Loba makasi. Nakimaki centre nakendaki Kisasa. Okimaki centre Kanyama Kasese, okimaki ndenge nini? Tango tokendaka kosala bilanga wana. Bato babima nzela bilanga wana. Nde basplika biso banini te. Awa nde eza awa, soki ovandi awa osala eloko te, olekisa batango no pamba. Bato baza awa, bato boya kokuta awa, omoni bango basala eloko moko te, bafanda kaka boye. Mwana soki ovandi kaka boye, obebisa vie na yo. Nde basplika nga nzela. Mais kuna eza na sécurité, okimaka ndenge nini? Eza na sécurité, mais ba place mosusu tokenda kosala bilanga, basoda bakendaka te, tokendaka biso mona ba chef nde tozonga. Mais est-ce que ozwaki mbongo ndenge nini ya kolongwa kuna ti Kisasa? Okendaki makolo? Nakendaki makolo. Makolo, makolo? Nakendaki Non, makolo. c'est impossible, loba vérité. Nakendaki makolo. Na nzela nini? Banzela koexplike boye nayebi mpena koexplike te. Mpona kotanga neti bamboka nayebi te, mais nakendaki makolo. Mais sikoyo lelo se retrouver so ndenge nini? Ntango nazongaki, nazalaki na ndako, nazalaki de passage na otambola na ngai, papa na matonge, ntango naoya, bato bakanga nga, batinda nga awa, nde bamoni nga na cabine, naotya crédit, nde bakangi ngai. Donc ndenge okeba okima lisusu? Okima te. Yo ndenge okeba okima su te? Soki ozwi couloir ya bien okima te? Okima su te, nga mpe nalaolia lusu, kuna nalaolia fufu, donc nalakufa te. Me nakolongwa kuna ti Kinshasa, oza kosola na monoko nini? Kolongwaka nyama kasese mpo okoma Kisasa, oza kosola na monoko nini na nzela? Kaka lingala. Olekaki nzela nini? Okendaki par Lubumbashi, par Mbujimayi, olekaki wapi? Nzela Lubumbashi. Lubumbashi. Lubumbashi sikoyo oke makolo nzela nini? Nakendaki makolo nzela tokima Muchaka wana, mwa liboso nde toya kozwa, ntango tokomi ya liboso nde toya komona mituka. Bozwi ba camion. Société ya bapapa moko boye nde bamema biso. Sikoyo ozopesa bandeko batikali conseil nini? Jour okimaka ozalaka na bilamba nini? Jour nakima, nazalaka na tenue. Na tenue oyo. Mais comment batiki oleki partout na ba barrière na tenue oyo soki omitiki Kisasa? Nakenda nzela barrière te, nzela nsima nsima zamba. Ok, merci. Il a changé de tenue. Pablo, oyo aza lokuta. Monsieur. Paka huku wewe wewe uende paka kule. Mais yo okomi awa ndenge? Loba vérité, okomi awa ndenge? Toye awa. Yo d'abord okomi na ndenge? Bon, nasaleli oyo te, bakangaki ngai mpa leta aye nanga awa, bamati nga mpe avion yango nakomi awa. Ozoyebisa baninga batikali nini? Opesa conseil nini? Tozala mayele, bayebaka ndenge otambola mingi, aloba eza te, ta biso mpe toyolia na biso. Bamasango nyonso ezobima nde ezoluka okolemba. Esuka na masolo, kasi na miso namona te. Yoka maloba bakongole mosusu bakolobaka: toteka mbokango, tokabola mbongo. Basusu na pembeni bakoloba: koma congolais, tika nyoka, ce méchant, c'est touchant. Na mituni, Nzambe alakisi nga na vision, maloba nazoyeba yango, naponi nayeba lelo. Papa, biso okine ba biso totiki bana Kini ya. Sikoyo ozoyebisa bamasa batikali nini? Bamasa batikali bazwa courage lowa biso, toye tosala mosala, tolata teni, tokende, toye tobundela ne Kongo. Donc otiki na yo mabe? Natiki mabe, papa, mpo na ngai nalati teni, nasi ame, nabundela ne Kongo, nakomona mposa vi nanga, papa. Yo olobi nini? Nde tozosala bakontinue, biso batikali balandaka biso, yoka mabe eza te. Papa, tosa misala, tosa mpe likulu na fondo po toli bato fola lisasa kuna. Misala Nzambe nde mesa po toya. Tosa batosa yo, tosa mibeko, otosi mpe ya kotosa yo. Akomisa bana asala biso na vie yango, asali biso. À partir ya awa, ata te eza 5 a 3 a, toyeba mpe tozonga, tosepela mpe na mokonzi ya mboka na biso te. Tozwi mpe bamisala, biso nyonso toa mpona parti, toye toyende osala. Mabe otiki? Tosala ti mabe eza te, mabe eza te. Toye nde boye mpona mosala, toyesala mosala. Bachauffeur bazali oyo mpo alinga kota mosala, soda azali, toye mosala. Rendez-vous libasa. Yo siko bakangi yo po? Papa, nasala eloko te, bakoteli nga na kati ya ndako. Bino nyonso kosala eloko te? Te, biso nyonso tosala mosala. Nde singa na chauffeur ya moto, nakumba moto na wewa, mais elo bakangi nga, nayebeli elo bakangi nga te. Justice elinga balandela melandeli te, mais ngai nakufa te. Naye nde osala mosala po esauve mama na ngai na famille na ngai naki. Mais naza awa na mboka oyo sur l'état, azala na mposa tika ngai nazonga kuna, motema na ye nde elinga, mais awa na ye nde mosala yango wana mozu. Mosala yango yango. Biso ozoyesa bamasa batikali nini? Bamasa batikali biso bango? Basi ya biso mpe tokóma nde basoda. Yo bula okomaka soda nde bula yango wana. Lesi nga bakanga mpona problème te père na ngai. Lesi ngai innocent vagabondage kaka boye bikangakanga ekomi na Kinshasa makasi. Nasali eloko te bakangi ngai. Yango wana nasengaka mpe bakonzi banini nasala mosala ntina suka soki mpe nalata teni nalata teni. Na papa bonjour, naye mpo na mosala te, naye mpo nasala mosala, naye mpo nasokoma soda te papa. Mesure des parents yango ekomisi nga eketi ya biso toyoka bapapa te. Ngai naye mpo kosala ngobunda ya mboka mpo nasala loyenge trop, nazwi eloko te. Nalandi sikoyo ekolo papa nanga akufaki mpo nango, yango naye mpenza mpo nakoma lokola bango. Ndenge ozala ta senga kimia, bamasa batika na kino, bamasa batika kini, bamibate baka conseil bapara biso bapapa basoda. Me papa livre ngai nakende kobunda po teti elongosinga pembeni na ye wana baedike ngai. Merci. Mosala papa, toaposa tokoma basoda. Masa na ngai oyo batikali kaka, napesa bango kaka mayele mpo bayaka kaka, baya balanda lokola ngai ye. Natiki na ngai mabe, naye kosala mosala ya leta parce que leta futaka ngai. Bon père, yango wana mpenza toya bana efe tosala mosala. Soki mosala ya timema biso ya makambo mabe, se ya makambo yela ya mwana mobali ndenge toyebi deja ya makambo, toyebi te ndenge Nzambe apanse mpo na biso bape. Soki tozalaki kaka na esika tobandi ozala, elingi pote biso mabe, koboma to kosala so makambo mosusu. Ma Nzambe ya makasi, ndenge tokomi, touti esika tokomi awa, toujours tozala kaka na pe de cœur mpo nyonso eza makambo elekaka nango. Toya yango oyo ya tokomi seke mabe ezala te. Bafami na biso mpe bayebi bana na bango baye kote oyo, seke nde eza bongo. Oye otiki bandeko, otiki baleki, bayaya, miniti oyo baa raisonne biso, seke toza bato, toza banyama te. Tozonga mingi aloba ya te, kamba so kaka mamama batelaka basi ni mabe, tokufi te, tozali. Beni na Butembo, kobanga te, guerre ekosila. Kobanga te, Nzambe akosala. Bakongole nyonso na diaspora tozala moko. Nzambe apambola mokonzi ya mboka na ngai Fatshi Beton. Fatshi Beton. Suza muluba. Muluba. Beef. Mabe zo eza ti mabe. Bankwata na kosala mosala awa. Bakangi yo point. Vagabondage kaka. Tozopesa bamasa batikali conseil. Topesi bango baconseil po asala mabe, ameka kochange, atika mabe. Soki toye kosala mosala ya leta eza. Biso yeyo toye tokomi. Biso tokomi biso na bolingo toluka tosunga baparent na biso. Baparent babule biso babule te yobaki ba biso bana na bango basalisi biso bolobi mpe tokoma bato bato lokola bango. Me Nzambe asunga tosala mosala tokoma bato lobi lobi tosunga baparent na biso lobi. Merci na bandeko. Otiki otiki makambo wana. Te mama mabe nyonso wana biso tobwakaki yango dana libanda tobwakaki yango dana mai. Nde po tosala mosala toluka mbongo tosunga baparent na biso. Tokoma baresponsable leta koma loya aza biso na charge ye mo azosupporte biso na nyonso asupporte biso mabe eza te mais ya mabe nyonso totiki tozongi bato. Nga nazosenga nga na leta oyo bayebisi biso kuna bamisala eza ya solo mpo nga na mwana 6e bakangi nga bakati nga dissertation exeta nasali te mais oyo ka bayebisi nga koto eza na misala eya na makambo bato bakotanga kosala mosala ezala ya solo soki eza ya solo nzambe akumbaka mais soki eza bakosi biso mpo bafaire souffrir biso bango mona nzambe na bango. Toza bikele mwa nzambe malobaka ya masi nanga alobela yango wana nanga eloko so oloba te bakanga biso mabongo. Paul azalaka moto mabe, azalaka Saul akoma Paul, ndenge biso mpe tozali tokoma mpe babenga biso ba Paul. L'état dirige dans le moment comme que je pourrais dire que je suis innocent, mais je suis pas innocent, je suis toujours coupable. Mais bien. On t'a arrêté pourquoi? Bah justement, je suis innocent parce que c'est problème familial. On m'a arrêté parce qu'on on a, on a fait des disputes avec grand, grand, grand frère. Et pour cela, on m'a arrêté. Donc les gens, les militaires font des passages, quand on discute avec les grands frères, d'autres fois aussi les malheurs est bon. Mais justement, d'autres fois aussi les malheurs est bon. Ah ouais, ce n'est pas dit que vie est à Kinshasa. Non, ce n'est pas ça que vie est à Kinshasa. Vie est là partout. Tant que nous sommes les Congolais, c'est-à-dire que la liberté, il y a autant pour la partout nous voulons. Voilà. Même la Katanga, même où. Maintenant, on peut sa conseil, nous n'avons conseil, nous n'avons pas justement, pour pas prendre vraiment la responsabilité dans ma main. Parce que l'État a ça pour la mission. Mais ça va changer comportement. La distance, au biso tiki qui ça, ça, tiki toi arrivé à. Alors, ça on a besoin d'éviter. Et là, bien pour le bon ça, à venir, on a besoin de lobby. Le lendemain. C'est ça quoi. Tout ça la base. Kotana boza 10. Wapi? Bazolobake kuna da ba 10. 10 kota wana boza 10 okoki. Yako kota. Koteka mboka ngo tokabola mbongo basusu na pembeni bakoloba koma congolais tika nyoka ce méchant c'est touchant na mituni nzambe alakisi nga na vision maloba nazoyeba yango naponi nayeba lelo Bana bango papa oyeba mosala yango toyebi tokosala yango yango biso bana bino touti Kinshasa oyo na mboka oyo toyei kosala mosala gouvernement service national gouvernement papa. Merci papa, alobaka yango wana bakonzi bayokamela biso totikini mosika. Nalongola botino ya. Merci papa mpona kosenga merci nde bokomisi biso awa mpona oluka mosala ya liboso. Naza kosenga, naza kosenga mama na ngai, mama na ngai asutenika ngai na ebele, nakufa te, nazalaka na mosala ntina kozonga. Nasengi bino nyonso merci, merci bakonzi ya mboka, merci. Bonsoir, bonsoir. Napesi bakino na nga batikali kuna bonsoir, bonsoir. Na oyo aza biso bonsoir. Ane awa toyeli mosala so mosala te soki tokeki soki tobunda bitumba este tokobunda kaka mabe kaka liwa. Tika makelele, tika makelele. Bobandi kobetama nano bambata kakao, okomitosa te. Kakao obandi kolia bambata awa, tokoyebela bino, bino mpe bokoyeba biso wana. Toyebisi bino deja yango aka lokola babandi kobeta bino awa, bobandi komilakisa awa, ezaleli mbwalakisa, ezaleli tokoyeba bino, bino mpe bokoyeba biso. Zonga nsima, zonga nsima, zonga nsima. Zonga nsima, zonga. Guide droite. Ok. Merci na papa Fati ndenge ayotia biso awa, apesi biso misala, tosepeli ndenge aye akadreme, ezalaka kitoko. Tosika bandeko na biso, babana na biso, toyosala mosala leta, babatela biso kimia, tobima mpe kaka kimia. Nzambe moko ayebika nde ntina nini toyeli awa. Yo soki olingi mosala nini? Ya kisoda. Mosala oyo bapesanga nyonso na wasala, ata basimbisi nga munduki na wasimba papa. Ah, posana koma soda na remplacer mama na ngai na force arrière bapela simba. Distance, distance, distance. Nyolosa loboko, nyolosa loboko. Nana posana koma lowa bakonzi. Mingi aloba eza te, mingi aloba eza te, mingi aloba eza te. Natiki bana na ngai kuna na mboka ki na ye mibeko ya mokonzi ya mboka nde alobaki misala ezalaki kuna te, me nasala awa mpo na ekolo. Mwasi na ngai atikali kuna na kini na bana, eloko aloba eza te. Mwasi abatela bana a mpe na ye mosala oyo mokonzi ya mboka alobaki na kosala yango kaka. Mosala nyonso bakopesa ngai na kosala yango kaka. Mama na ngai alelalela te, na ye nde osala nde mosala mboka. Ata bakonzi bayaki zomi na nsima, elingaki esimba te, po ete Mobutu alobaka, c'est le début. Mosala chef de l'État asala, asala mosala bien. Toyeboye toyebele na mosala oyo chef de l'État atindi biso totravaille mosala. Na mosala totravaille toza awa bato mabe na kati baza na kati. Ndeti nga mpe parti na nga likolo ya mwasi na nga nde bakomisi nga tia. Parce que tozalaka ye na quartier akangisi nga ye na nga tia likolo ya mwasi na buti ne mwa. Tina komi tia. Na mosala oyo aleta asala asala nde mosala bien. Na libulu ya molili nzambe abalolaki mokongo. De ce soir. Dans l'ensemble, j'ai enregistré 302 présents dans les rangs. Le chef de mission, prévôté militaire, lieutenant Goï Wangoï Jean. Repos, mettez-vous à gauche. À vous deux, mon colonel. Mettez les gens au repos. Repos. Eh, silence dans les rangs. Makelele na kati ya mulongo te. Détachement à mon commandement. Aligné. Rang. Makasi yango nyonso tozali kosala, bandeko na ngai, ezosimba te.